Mbote belé, vraiment, on a l'indignon sur la Sandrine TV. N'aimez que vous avez mingi, oh, vraiment, beaucoup m'ont retiré attention à Bino, la chaîne Nabiso, et ça là, vraiment, et c'est un goma casse. N'a pas si Bino Mbote belé. Lélo, vraiment, na rosala direct, hein. Na yé na lisolo moko, alors lisolo na lingi ensemble, na Bino va abonné. Eza bale kinzela oya kuta na wamoni keza intéressant atika la yoka pe abakisa en plus soit apesa pe likanisi na ye par rapport ya lisolo oyo ezo sala soni lisolo oyo esali pasi lisolo oyo elelisi la lisolo moko elelisi omoni na mokili nde balobaka biso basi ya moto tolingana biso ka pasi biso basi ya moko tomonaka na biso musika te omwana oka pembeni boye wana komeza biso basi tomonaka musika te eloko ebomaka biso eza nanu mbongo mutu otodokufa likola mbongo ata mutu azwi temps ya koyebisa o verité ya vie na ye ere moko ozokota vraiment doute ozoboya penza kondima ozo croire penza na mutu wana te pona ozo mona kaneti mutu wana azokosa yo mais mutu alingi yo approcher yo ayebi so vérité ya vie na ye biso basi en tout cas torataka ba opportunité ebele ezalaka te o kindoki famille eboye te biso moko na nde tofungolaka porte na biso peut-être pe ya blocage ya vie na biso moko bandeko na nga boyoka lisolo ekome ndeko na biso moko mwasi avandi na Kinshasa ayisingabi Sandrine TV nayebi yo te yo po ebinga te mais à travers kaka ba chaîne YouTube oyo naye kokweya apa na yo alandaki analyse mo na meka mpe kosala na YouTube oyo kaka yango alobi te beta lisolo na nga bandeko na nga basi pe mibali bapesa nga nanu conseil basunga ngai nayeba nini nakoki kosala nasala nini naza na mbara de choix bopesa nga makanisi bandeko na ngai mayele esuki ndeko na biso mwasi mayele vraiment esuki aza malade aza ya kokonda azoyeba te comment s'en sortir ndeko na biso mwasi kombo na ye Priska aza grande fille avandi na Kingasani ya suka en tout cas botire penza attention bobima te bolanda video yo ti na suka nango po to trouver solution malamu ezala ngai ezala pe bino oyo bozotala video na biso voilà to tirer vraiment tirer penza attention na lisolo oyo eza première fois muta pesanga lisolo na ina ya pe boye na etali yango ndeko Priska alobi mama Sandrine navandi na Kingasani naza étudiante azalaki étudiante lisolo oyo eza ya na koyebisa bino vraiment ya ane nini ti ndenge ekomi boye abi période wana nazalaki na mwana classe naotanga na université nazalaki na première nde ezalaka kaka bosongeli bobandi classe sika na mwa katikati moko boye abi na bimi na balabala na simbi cantine nake kosupa mwa mai nde ezalaka bosukola basani mwa avant midi penza donc ezalaki à partir ya ba 10h ba 9h30 à 10h penza abi na simbi nzungu nake bwaka mai na balabala nga na sali pona bwaka mai na balabala boye na moni mutuka etelemi liboso na ngai bon abi na tiraki na ngai penza attention te na yebi mutu te eloko moko te abi esili na sopi mai na nga na tembe pe na tali pe mutuka na sopi pe mai na nga na silisi na kota na kati ya lopangu mapango na tozaka ba non clôturé oyo bakingasani ba milie moko ba na ndenge moko abeteli nga vraiment lisolo wana bi ba milie moko reculer bakingasani wana banani mais naza mwasi kitoko so otalinga olulanga vraiment wana selon explication ndeko na biso Priska apesi biso Priska lobi kokota ngata lopangu
ake déposer nzungu asala makamne musuna za osa oka mutu abeleli tantine abina baluki bonjour ye palobi ah bonjour papa boni bien oh yakako yo kosopa mai na balabala omoni ngai okei mpona nini yabi te nga namoni yo te par respect mpe abandi kopusana pembeni ya ndeko mobali oyo abengaki ye ndeko puska alobi mama Sandrine ntango napusani nde ndeko mobali alobi na ngai tozwi mwa pane toza na problème mutuka echauffe okoki kokabela biso mai te tozokende mosika toke maluku mwa mwasi abi ah problème te papa abi mama Sandrine nazwi vraiment mai nazweli bango 3 bidon ya ba 5 litres natokeli bango mai na lupangu napesi bango na babidon na ngai ya biso moya ndako nakabeli bango babidon abe boso babidon loka boke mosika nde petit frère mwana bango kaya moke azalaki wana pembeni abi babidon na biso bozongisa nde ye mwana mobala bango mpo abi atali abi nakoka kozongisa babidon yesko priske azoloba te bozwala bino boke mosika likambo te eza yango kaka par hasard nde botemi liboso lopango bongo loyi boyeba su awa ndeko mobali aseki abi merci beaucoup nasepeli vraiment merci kombo nani yabi kombo nanga Priska wana mama na bandeko nyonso ok sava botika malamu abimi azwi mutuka bango mbali wana bakei bakenda na bango bake mpenza ebe Priska atikala na ye akontinuaka vi na ye ya classe akendaka na université papa na bango bavika ya bachômage oyo Kinshasa baréalité ebele akendaka na ye azongaka na ye akendaka baklasse na ye en même temps azalaka mpe na petit chéri na ye kaka kuna na niveau ya Kingasani bavandaka na bango mpe na petit chéri na ye donc normal mpenza normal ekomaki sikoyo ntango mosusu ye ake na ye classe nde ezalaka mwa mwasi nyonso na Kinshasa mwa mwasi moko okosake nazala mobali te nayebi te mpenza so nazoloba lokuta to nazoloba ngo na ndenge soki non nazochola te nazoba baréalité oyo toyebi na Kinshasa donc mwana mwasi moko ta olobake nga kunde nazalaka wana nana mobali te te bakosa bino te bandeko mibali biso basi en tout cas toza mpe na makambo na biso ya biso oyo mwa tozalaka nango togérera yango mpe esuka entre biso na biso mpe basi Karim Schengen napesi bambote ebele depuis Dubaï en tout cas napesi bambote ebele mama Nene papa Alain babi génération zwa conscience topesi bino bambote ebele bolanda lisolo oyo bolanda yango mpenza lisolo ya pasi mpe mawa bandeko na ngai Bibi Champoi TV topesi mpe bambote ebele tirsa bawaila bambote na la baronne la queen Mayulu mana Deje Mboma bambote na bino ebele maman Francine Moseka bambote mingi vraiment bana membre bandeko na ngai botika ekomaki soki mwa mwasi abimi akende classe ntango mosu na retour aketala petit chéri na ye wana ntango akozonga omona kaka mama bango akoyebisa ye o namonaki ndeko mwana mobali moko ayaki awa aye vraiment ti akoti kaka apesi abi oyo soki Priska ye bapesa mbote mwana mobali ngo ndeni nga mpe nazoyeba ye te mwana mobali mo boye kaka soki omwana na bango moke wana mona bisi eza papa wana oyo akozwa mai wana oyo abe kozwa mai nonga kuna ozala lokola soki nini nayeba na makambo oloba te donc mikolo esi elekaki mo ebele ndeko mwasi asi abosanaki donc ekomaki mpenza mwa bongo soki kaka abimaki aye mwana mobali mpe akotaka ti kuna mama boni bino Priska aza te akendaki classe ye classe yango te ba 18 ya boye soki azongi na ye des fois akenda kotala mpe bandeko bo bakamarade bakenda mpe kosala bango bate mpe oyebi ka université ndenge nini ezalelaka ya solo wana ya solo mama ya solo en tout cas soki ayebi opeseka mbote mwana mwasi asa bosana kongo mobali wana asa bosana bon dimanche Priska avandaki na ye kaka liboso lopango na bango basisi misalaka nde bajeune fille bavandaka na bango ata na balabala avandi na ye mpe kaka normal mwasi kitoko apesa kokende eza te avandi na ye oyo kaka voiture ekikoko liboso lopango etelemi namoni moto akiti Priska nazabi ayambi epe mpe basololi abi Priska mikolo ebele nga nayaka awa besa oyo moto oyaka non nakenda classe ya solo classe yango mpenza non on fait un tour tokebeta mwa tour na bamasta bakamadi baza na ça va
on to kola TikTok na bungyo mais na kenda na image na yebi ya solo wana o ya solo a côté na voiture asi maman to kenda bango to beta moi tourna ba camarade na bonga bi OK likambo to sko na moteur pas zo banga ka bi petit chéri na pas beta tour ya ko lukanga kutinga te bien te na ba miliango ba panique ya bato karate ba komba hôtel le plus ka machina mutuka na jeep moi ko zo ezu prise ka ba kei mo ba jeune fille le pas tellement le panga benga ba cour commune tale bela ba porte makambu ma panga ba cour commune makambu ebele jalousie entre ba jeune fille ceux qui ont le côté na ozi o meminga mbu ba ko betelo moi jalousie makambu ebele bele kaka ndepe prise ka ba seminzela ti ba keti ba kepe ki mkole na ba ndeko mibali wana de bon ba na présenter na ba camarade na ye prise ka ko sani ye ndapesa ka ngai bidon mai 3 bidon na mai jour mo boye ya solo na pona koma kama luku place tozalaka wana expliquer baninga na on met la nini on met na sika sens-toi à l'aise Priska sens-toi vraiment à l'aise ko bango moi ba garçon wana ba mi bali wana so tu sens vraiment que français est la langue parlée na bango quoi mais de connaissance Priska peza mo ka lobi ma sandi français peza na ko vraiment ko lobate et le garçon avant ko comprendre na so lobi ne mo likamu na français ba côté na lingala. Pour moi c'est vraiment français et ça qui ressemblait un peu difficile gros bisous à toi Pacifique maman à Bana depuis Belgique te peux sur mbote te petit papa Alexis pe mbote belé ba mbote avec tous les enfants à la maison on a salué Bino Makas maman Sandine est là voilà abisko balé ba mbisi maman boké na wana maluku kande zala en tout cas c'était vraiment un très bon dimanche pour nos filles wana une belle sortie mon kitoko promenade mo yelengi quoi batango na bosco mon balanga na sebe na téléphone on sait la terre il pas vu pas ni téléphone na on a ligue on kabongo ba 18 à 19 ba longo be maluku mon balanga ba ko bon ba na voiture on peut mususu ba camarade ba na voiture na bon ba ça ba garçon ba mona moi moi ba là quoi nde ba ye ba comité atiki na point wana apesi mo mike en tout cas passe-moi ton numéro alors puisque pas aussi numéro de téléphone quand on va payer ça on va comment ba fille va comment ka ba payer ça kaka et on sait jamais va meka kaka on m'a appelé ce numéro de téléphone à tout on payer ko banga à côté ka tout le monde nanya yaki Didi ayaki ba c'est te Didi ayaki na été ba camarade ne ka ba leka ki a mo na kanga téléphone te ko banga ba ne amimenga mama tika ma bonga pasa banani abi maman ebite garçon oyo akotaka mko mususu boye aka kosenga mai azaka na poma ya voiture ne chauffaka ye wana tika mama na kamo ba watu bakabara bazali mama mon bana kabenga $200 yango mama luka petona nyonga ndaku biso basi tokufaka pasi ya ndaku na biso pasi ya ba mama na biso bandeko na biso balek na biso matalika epe ene de la famille bandeko abi mama le quoi peut-on dans nyonga bata ndako ya 2 mois to futa wana $100 na bango oyo ya 2 mois to tika ata na $100 oyo to so mama ba besoin na biso miso mike na mwasi ba so mama sango na bango mwa fufu kaka chena ndako bilo ya mike kaka pasi ka ya ndako na bango mama na bango boye sko ba fia lupangu ba ko lupangu komika afuti $100 afuti cash lelo puisque le ba chamwa kite moi ba terme ba langage ebele oyo moi ba jeune fille ebele balinga kaka ko employé le ya chapa ki abima ke Priska kama mwana ete kando kende wana okay wawa et pas bien na bima ki kaka ba camarade moto eba na bango kaka nde na ntela ka université nde pe ba benga kinga ba inviter nga anniversaire ba ninga na bango moko mama bonga ese ki abizana discrétion makasi ta lopa on est au vandi ko beta ka masolo na ote mama bonga talisi pe ba réalité ya vie kaka ndenge ezalelaka esilipe puisque pas comme ça on attend que la mbaraka na université na kuna pour université to ke na rabso toujours na centre ville kuna place ba université na zali IEC boye akendaka na allez mon ba wa bengi wana Priska boni ozawa habiter na za na université est-ce que na ko ya problème te ya kasko ye mazoba na la tata kitoko te na zoka soni aya kaka mon ba la on pa ye akutie wana ya mbia pese ba biso wana Priska, comment ça va? Ça va bien. En tout cas, bon jour, wana. Ata sinte, ata ko komelanga ta message à pambate. Comment ça? Non. Ça va nazana bien.
naza bien. Ah, est-ce qu'on peut faire un tour dans un restaurant mobile? Bon, quand tu classes, on te boire dans l'hôtel. Oh non, sens-toi à l'aise, Priska. Si tu as un problème, n'hésitez pas, en tout cas, il faut me dire. Parlez-moi vraiment, prends-moi comme ton grand frère. Lobelangai Kobang et l'autre côté. Lobelangai. Tu as un problème? Abi, ah, t'es vraiment exaté. Abi, non, tu as un problème. Tu dois me dire, ah, ok, quand on a fait au Ken. C'était bon, tu as la kaka. À côté de la voiture, on a baqué dans moi, mobile yango. Tu vas nous place, mon cobo, et à sommer les pelos kakolia. Abandi ko donc abandi ko sola na ye abandi ko sola na ye abandi ko tuna ye boni papa non papa za bien asala wapi non aza fonctionnaire asala raté bon parce que vendre des arts et pas banane abi non tu foutez la car vous payez combien abi non nous payons tu foutez à $50 c'est combien de chambres ça avec les $50 comme ça abi non eza monde comme nene kuna na masina ba kingasani banda ko ezaka nango vraiment cher te tous en 2 chambres salon. Mais vous dormez combien? Vous avez un nombre de combien? Encore même qu'on s'intéressait. Non, moi si, on va faire moi mettez mon kibki caramel, moi Sony. C'est ok. Regarde ça qui n'a pas là, mais comme ton côté pose, c'est pourquoi la canisse on a bien rabé dans plus car na ibata qui est azane ni évolution. Papa, y a rien à frite, y a rien à sans toilette, je te dis. Parce que au liette, mon fourchette caro simba, donc moi parti. Ah, je suis quoi mon bel ami, est-ce que garçon on parle bien? Non, liana yo, zala no à l'aise. Liana na maboko, liana ondongo lingi. Ah, t'es dans la case sucrée, nana nzala tabi non, faut manger quand même. On va na zuya, kati baba makemba ne, et pardon. Makaya buneza aki wana sali asengi ne masanga ne mon bel ami. Abi non yo comme autant là, au comme la no BRT, ça va OK. Mais na mon téléphone nous sonner yambako, abeza nani. Habité au déranger ka ndeko na biso oyo lo bébé là ndeko oyo lo ba yamba eko comment ko lo ba te po biki ezaki Didier petit chéri na wana bandaki ko benga alors Priska eko kabona pena moi mobile wana apesi $150 abi na ye ça va petit besoin somba biloko bande ko muto ya kana classe donc na première na université aussi 6e on daki na ndenge mo sokwa mité o esco première okuti baninga musu basala na basoko ma ba fio baninga na wana elamba kutelo kote pa na ye siko akoka ngote a $50 et a koti zandu a sombi mo ba plante na ye a luki bilamba na ba ballon na ba tombola repasa sokolo comme même un peu présentable luki mafuta pakula mo ba make up ne pe ya bitoko donc comme moi bien moi ba na komeka soka leki na poko kuna donc ye musala mo mbali wanzaki fa ke na aéroport ke na recevoir ba kondi ba uta dans ba délégation uta kebele ba couple na sala ya ngwana na entreprise na bango donc pardon mission na une entreprise na bango mezaki ya ngwana donc soka leki fa surprise ka akutie ba sololi soit ta leki lambela mo lo mba mo no yo liako ba fia lo pon ba komeka donc ba kanda kana so ba monyeka plus comme mutonga yi mutonga yi ba comme ce que bete la paix Didier mon maso tout ko no plus ka change mais koti plus comme on la ta kitoko plus que peut-être changer plus que changer ndeni motika moi sinanga za kanda za na linga ka bombo tika otanga soupe bandeko la bazo sunga on ba na ko mona pe plus ka zo changer parce que comme mo suna bengi yo yambaka moi retard mo boye biso bokali mo téléphone et comment penza nini yebisanga te lo côté en même temps parce que linga na Didier ko commence à samba mbongo asombi chemise à kabeli pe Didier pantalon bako beta ma tout ba camarade Didier propre pe puisque kitoko boye kitoko fort université no makambo on aka seki na université no makambo ka bongo ko ope koto yo mo mobile musu comme les aka Jimmy alobi ese ba camarade en tout cas mes chers amis laissez-moi vous dire en tout cas je suis amoureux de Priska Jimmy makamuni yo etoke na kingasani wana yo kelinga mosa kingasani yo uti bon marché kingasani non c'est pas possible non mais pourquoi ça comme ça otiki ce qui nani ma batangile comme un film moi c'est moi zakani abimela côté ba lingwa la ba bomba banini ba bovan kuna non elle est un peu bizarre elle est trop compliquée ba français les qui est belé comme c'est le quoi mon col rom ta ebi mingi je préfère celle-là na mekaina na tenter donc je vais voir qu'est-ce que ça peut donner bah c'est qui là-bas ok ça va bonne chance elle s'est un peu détentée on va voir ce que ça peut donner
Tu peux avoir bonne chance, nous allons t'accompagner. Master va accompagner, c'est que ça va. Ah, et comme il comme en tout cas, comme ma couille, tu joues pas bien si quelque part, va vendre on peut ko solane ko aborder bande ko langa eza mi bale bela do kufa yo na motema pa loba ah ko loba te yebisa mutu vérité ah Jimmy a vraiment temps priska tande na yawana na linga yo na sepela na yo en tout cas fona bala yo ngana bala te o bale bisika ngana bala te eh yo bala te bande muzana bambongo ne bele boyi uzo sunganga na futi minerval déjà ane mobima na silisi siko yo bala te ndenge nini mobali na kitisa wazanga mwasi bo yepe mwasi ni na kitisa zanga mobali abi ngapi na ko bomba ote to vani no pe mwa mingi mwa 5 à 6 mois non to sola te to zaka okuta na ka bona kontaka na ko magano to zalaka na yo no to sala kana yo na yane soki to kiate sika mo bona ba camarade no to bima wana na ko maka to zaki bo donc ça déjà 6 mois naza pena mutu naza na petit chéri nanga komone Didier to umeli na ye to fani mwa mingi to lingana naza na 4e des humanités nazu diplôme na boko na ye pele na université magaza mbongo te bo jezata sala rapete avant dîner kaka petit garçon kaka handicapé naza na jeune fille boye tozo kumba na kandenga so nzambe pe asungi ah c'est vrai Priska yango boye ko yamba l'autre Fabi na ko yamba te amina saranga makasi peut-être ah Priska moi c'est qui toko boye on va la vanda oh on a peka na kinga sana ah tu es très belle mon nazo ko bomba te funa loba tu es très belle ma chérie ngoko ko bombela ote na moi so na moni ote journée moko nazo ko kango te mais yo pe loko fongoli motemo betelinga vérité na yo en tout cas ngabe funa betelo quand même vérité na ngai bande ko balandi ndeko mobali Jimmy abandi pe ko esa prise en tout cas ndeka jeune garçon ça mekaka pe ko kusana ya lingi pe mwasi na linga ka fi moko mais na minute oyo to kabwana to za susu na été atretanga mobulu nde na bimaka ba kopo na sala katalaka ba temps vide ezala penza te donc na vivana na ba vivre na mais to botaki na e bana mi balé seulement mais bana ngo moko aza na 4 ans avant na pas na biso et pas maman na biso moko wana aza na 2 ans te maza muke na tikela ye mais besoin nyonso sala nango ayaka asengaka na tindaka na ngai ba samedi dimanche des fois pa yaka na bana na mwana ngo wana na ndaku ayaka mwana yaka kotala pe biso blo mokabongo tala kaka mwana puisque Imer ne changé Imer ne baby et on dit ah Jimmy abi oh Priska pourquoi sali au komi mawa pourquoi y habiter et le rotin abi ah pour les sur vérité non ko bomba o te na sur ma vérité vie na nga yangwana vérité vie na nga yangwana biso basto linga vérité te muta fongoli motema biso vérité vie na yangwana biso basi to lukaka nini biso oyo Priska bakabwani pe wana mobile zongi merci kutana mambo donc à chaque rencontre na bango 150 à 200 ans raté donc Priska pas standing à vie pour a changer ba kit sanda kuna bango asombi moi armoire à bien ba sai na mbele ko biloko kitoko vraiment ndako bandi pe ko pota jeune fille bon ça vraiment Palestine quoi ka bon bazo vivre na bango amoni mointa naza pe na camarade na mo fona ke ko eza camarade na ngali solo yo na bombela muninga na nga ote ake obetela camarade na etala bo kanga na yo kutena mobali yo kisala ba je pona Jimmy et pona Didier tika Didier kuna mbeba kaina vanda apiaka yo nini lelo komo tchaba kabela ba 18 pouces yo puisque vous avez na nini komisa nzambe ba komo kotonga lupongo na bino kolingi mobali mo aza na mbongo azota soki ville maman profiter on vit qu'une seule fois camarade wana bandi pa ko kozongisa na nzela penza Priska te kanga motema bo vanda na garçon oyo soko boy mwa mobali Priska ngai na yo pe to panza na esili poni oluba bongo ngai na boye te mena ekotali soka regret na ngai mpona aza mutu na moni yango clair te akozala aza na ye marié me nayebi te na bana mibale vraimen ata yo moko ngai na boti na ngai tana ekutana na mutu na bana mibale boye tovanda na mutu wana ndenge nini Priska bokovanda kaka na mwa mobali wana okolakisanga ka mwa mobali anga aza camarade na bomwana depuis deuxième tobanda na deuxième CO okolakisanga ka mwa mobali wana Priska pa kokika te abombeli mpe mama ya bango ayeka alakisi camarade na esiko Priska komi akokima Jimmy
c'est Jimmy koluka puisque comme qui ma personne linga suta comme ne kokende na DJ bolingo zongi lisusu makati yo kuta okama oh yo comme ko manga yo zongi boye bino ozaka osali likambu eke kuna bebeli yo koma koluka zongi la ngai DJ o ngampia kero yo koma mwasi mbongo kodozo mbongo nanga na yebite ke na oke vivre na mbali nono olinga ngana koma ko kasango na yo jipe ya kapana bio to pemeni yo kingasani avenue yo ngabina sima te azongeli vraiment bolingo zo didi ngalingi ka mwasi kaka domination mwasi ka mwasi lekyo ka na force mo na mayele moko bona bolingo bazongani kuna pe Jimmy motema azokufa kaka Priska na ye azokufa kaka Priska na azokufa kaka Priska na ye oh Priska pa roboya ngabo epona nini kaka dans les vides boye na sali nini akomi koluka yezo kwa sali baki camarade na ye wana Solange ake pas Solange va ndi ko sola pena Solange a expliquer Solange abina kokosa te aza vraiment nakabwana mwa mwasi wana tobenga na kaka pona mbonga mwana eloko boye mais auto vanda même ba camarade nanga bo sonde bango tout na ba yebisa on ba la ko mokende pe comme ça les pe souci kolia pas olia susute motema ka Priska ako na université taliti ba dob ma classe a mona Priska te soka comme ko batama a ozambonga otindela ye comme ça ketikile pa camarade ya ozambonga maliko mona sumu to abina zo banga azana mwasi no kokabongo utikabana ataza mwasi bo tanga atangisa okasi kwa mazana mwasi atangisa ata classe professeur de classe ko mazana 3e ou sa classe na yo na mincho bandeko nanga Priska azana 2e azana 2e donc azo se va délibérer pour passer 3e ti camarade azongi na nzela ti beko azongi susu Jimmy bazongi susu bien Jimmy pa sepeli ba se comprendre Jimmy abina memo pa na biso okende komona mama pe papa na ngai bandeko na ngai amemi e ta présenter ye oh ba yambie bandeko ba leki na basi babi grand frère so basi ba moni la ye mo te oh wana muso akenda ka boye kaka boye pamba grand frère azana problème te bozala bien grand frère azana lopango ne moko ya bien vraiment na lingwala kuna na itaga asoma lopango na bien asoma pe lopango na mususu na wileri atongaka soki pe bokozala un jour botongi foyer na bino ezala penza malamu toyambio na bolingo nyonso bayebisi pe Priska bongo oh merci azongi pa sepeli pe bolingo pe bandi ko continuer babimaka bakomi ko évoluer quoi une année babeti pe 2 ans 2e wana pe azokende na ye na 2e bien en tout cas moi mobali wana charge à classe provision na ndako makamu nyonso vraiment normal okaya normal comme ce que proposer Priska habiter année prochaine en tout cas soka aussi si classe faut bolungwa kana kingasani bolungwa boluka ta place mo ya bien ko futela ta lemba ale bo matata mo boye ça la beta de bon non bo matama tete soit bo ke ta ba ni ba beau marchand au PK to signer pas ta beau marchand quand même je travaille qu'est-ce que ça fait ba mesani ba kombe ko sola bien parce que Priska bina musala na sala ka oyo ngande omoni na za bonde kana yinda na ngai yo na pembe no bo yo ne miroir na ngai abi nga za mwindu makasi boye na ndima ba moyi kop mwe utaka boma ya na nemo boye na ba demi soki combien ebisi wana na sala vrai mbongo Priska na somba bagyo na lataka oyo bago na benga ngo papa mama mwasi pe bana na nga bag na nga oyo na somba bago $7,000 eza diamant bagyo ya diamant to riska vie na bima na grand montant na kata pa na kanga misu na bina ko somba bago $7,000 na somba bago donc butu pe moi el vanda ka loboko o elongwa te mwasi aboya ninga me bag na nga oyo ne Priska poni maloba mabebo lokwa bato basimbaka kisi ya bien loin de la ma chérie kisi kutu te ba seki na bango pe ambiance pe bien ne Priska bi là Jimmy Priska ça lui fait 2 ans toko bima pe te ata mokolo mo penza on se pelisa pa tanga i penza mokolo to bimi pe to sali pata bolingo na biso entre ngana yo ka ndeza la mwasi na mobali penza tout fandi pe mingi 2 ans nyoso zalango besoin na pesa yo pe se pelisa ngata lilo ngana ko kana ngai te ngoko te moi je préfère ka obala ngai ça ta geste ali bon geste pour ngana za geste ta siko ngana obangani moi j'ai mon argent on a moi sur ngamo na bina obala
na promettre yo azikutu bague yango asenti ya bilongoli alatisi abi omoni na obala yo bandeko bague wana ezalaki en or te mais en diamant nayebisa bino bague ya diamant lisolo ya bague ya diamant bandeko bayambani baseki wana esili apesani rendez-vous moko mosusu na raisonner ebikane biso bafike tozalaka na raisonner nano c'est pas facile ka boye bona osinga nga nzoto yabi ese nasengi nzoto onka lelo nalobi te nalobi kaka en tout cas sepelisa mpe ngai mpo nasali mpe baeffort nasali mpe nyonso naokai kosala puiske kaka moto baimagination azongi abandi kaka kobulebule te opa nazomona kaka eza kaka kisi mwa mobali oyo namoni kaka kisi bague yango nde akebeta su camarade na ye lisolo ya bague moko ya diamant abetelanga makambo ya bague lokota azwa mbongo soki ndenge nini abi nga nayebi nanga te bague ya diamant su ndeni priska yo vivre na mobali yango ozovivre ka lokwa contre temps loko olingi loko so omoni ka mopiko ya mbongo mbangu yo ozwi abi te eza mpona bongo te nazo raisonner mpe te eza vi na ngai na mwa mwasi fo na raisonner mpe naye baplace nini nazoki kokota yango omoni nayaka kaka kotuna mabe loko nayaka kotuna tuna tika na ngai namoni beti ye msuye mpo okotela nga jalousie un jour priska olobi bongo mpona nini nakotela jalousie mpo ani mwana mama oyo kotuna nga mpe napesa koka makanisi ti oso oboyaki ye awa tala nde didier kofinga nga mokwana afinga nduma nga na kabila o mobali wana ya pamba ya kinkasani oyo bana kinkasani bazwaka basi na valeur te oyo alobi akokai koloba na camarade na ye bazongi na bango ambiance na bango bien mpo bango ya bomwana ata babebani na ntongo na pokwa bazongani kikamarade ya kitoko nde yango wana kaka bongo bazongani na bango moko mosusu mpe monani ye jimi alobi priska fo tokee quelque part tokee esa ata promenade moko boye bakei mpe asali promenade na bango mpe esali ke bakee kolala quelque part bango mibale mobali afuti hotel mo deluxe akanda puisque na motema abi puisque abi na mama Sandrine bana na botama na ngana na kota hotel ya modèle wana te hotel caméra ezozwa bino na musika ti bozoke kokota donc non na mona te abi mama Sandrine bafuteli nga $200 pour hotel wana tokoti pe donc non na viva na nga biloko boye te mwa mobali amemi nga ba lix moko abungisi tinga mobali wana ya kala oyo ya vi na nga ya bomwana na bungi mobali na nga bomwana bake mpe na hotel na mobali wana basali bolingo na bango balali mpe na hotel na ntongo kaka ndenge ezalaka mobali mpe balamuki 8h 9h mobali asokai asokoli abongami puiske mpasi abongamaki na unozonga mama kaka te mama soki ndio omonaki na lali na ndako te oyebaka naza na yo esaka abete mobali nabi ata mama yebi koza na ngai deja mama ayebi ngai nasolaka na mama na papa très bien puiska tozala bien mama kobaye nga te pomoni nga na baye yo te nde mobali mosusu bazala peut-être abimi na yo apres atiki yo kobaye nga te nga mpe nakobaye yo te oza mwasi nga na kobala basolela bango mpe bombale wana esili nango mpe nde mobali ere ye mpo azali na bamontre na ye babiloko na ye atala boye azwi montre alati chenete na ye monene ya bien ya baor yango kaka ata kudu or nanga oyo eza vraiment moke atala sikoyo chenete ata sikoyo bague na ye bague eza te ndabi Priska oui je n'ai pas vu ma bague ici te namoni bague te oyebi so basi so oyebi kosali mabe osali mabe me bazotuna moto ozowanga te namoni bague te omona bague te ndeni maman tozalaki na yo on a même pris des photos ici tu as vu les photos qu'on a pris mais avant toya hôtel même tokotaki na chambre on a pris des photos j'avais ma bague je n'ai pas vu voilà loloba non nga namoni nanga bague te okanga moyibi ça non bague ezalaki awa en tout cas je peux perdre tout mais sauf ma bague Priska en tout cas ma bague ma chérie tozalaki on a passé la nuit ensemble avec toi je vais voir ma bague tout sauf ma bague azwi bague te mon bala sistaka supporter te azwi ceinture ezalaki wana ale kobete bandi ando beta Priska wando beta mwasi abandi kobeta mwasi abeti mwasi sérieusement abeti mwasi nazwi bague te akoti maboko na monoko aotala mena osande nini te mabetaki ye aye kobenga bagarçon chambre baye bakoti bameki opepola badra batali na bambetu baluki bandeko nanga bague emonana te
Mon bal c'est pas garçon, mais sortez en tout cas, partez. Merci beaucoup. Abanjo beta. Abeti mosko abeti abeti amundi ke. Parce qu'on a bête les moi c'est aussi dans un bago. Après kozongi c'est pour moi ça cause la force à kani motema hein aboya azuite. Azuba pantalon na lataki ningi si sac na ya to boli a passer les sacs nyonso ata mso côté na kati ba sac ba nini ba doublure ba sac to za nango boy. Bagezate bande kunanga bagezate puisque abi maman Sandrine TV na beta miti mobile ya na kanda atikele ba mbongo azaki nango besoin ba argent de poche ba transport on est à semaine pour la classe voilà siminzela abimi atiki na kanda abina tikal pe wana na bomemba mbongo na bimika donc ba moi c'est à peine même makati avimbi ba pota pina tisaki mtu okina ba passe na nzoto ake kwa na pharmacie mo wana asengi ba kisi na hôpital ba meme na hôpital azuma traitement ba soin moi ba kisi ya douleur kaka azongi na ndako akepa camarade kamana oh nani eso antika Jimmy abeti ngabe chopona ade ngaka to bima ngapi na bonga makama obima abeti ngabe Jimmy tasali obo ngana obenga Jimmy ti ko bengi te tika e kaka ko bengi te yemoko kaka akoluka yo kwa yo bosolola ka akoluko kaka abe priska ok beba boyika likolo poka oboyi bo bima na ye ou eza lokwa violence eza violence parce que violence ezalaka tempo no benga keta batu te abi ba vendese ya wana bosko osuki bwendeni ulala kasi wana enana na ndaku ndo munga pe na yebo na tona yaka na ko betela muno ko makasi mama silo kute bwanji ko kota na kati na ye ya solo ya somba pesa kenda kina pasi na motema abi bag nanga oyo nazanga na ngai bag nanga nde bag na ngai moi ça sali une semaine on va la benga ka ete pa benga ataka yi motema ta ko mu ka benga mpia ka so ese côté le sako bon webi ke kunene bima lo kwa mai mbongo ne mbongo oh papa Jimmy oui Priska comment ça va tu as retrouvé ma bague papa Jimmy akati abi yanga poto benga na kaka so retrouver bague jusqu'au yemo commence abi na kokite na bina bet na benge to kutana nde ba kutana mbongo ndako izate papa kuna mbongo izate bakomi ko finga biso basali ata ba 2 ou 3 mois ba mwana raté mobali ya boyi ba camarade Jimba ebe Priska bakomi ko akomi ke lubete ba camarade mobali na ye azo benga ngate mobali ya pas Solange abetele lisolo nyonso ayibinga bag naza zo batena zo ba kayibinga bag ya Priska yiba raté camarade na ngato yiba raté abi tuna ebe na ndenge na so ki a répondre ngai ndesko yo to yo kasko camarade abi mais yo nga tuna ki yo bagwa yo lobi e nga tuna ki yo lobi abeti yo po abu yo boy ko pesa nzoto mais ya bisinga makamususu ko komi deux versions différentes na rondima nani omoni ke ozo kotsana na kati ya trouble na zo comprendre na ngate mo se zo kokate puisque komi ko beba nzoto puisque komi ko bela souci mobile abi naza na kisite na yebi nde bakotanga ngate mais je veux ma bague. L'histoire na biso to ko beta ndeko Priska lobi maman Sandrine bague wana ngam na yibaki ngam na so ki bague wana na koti saki yango na kati ya vagin na dindi saki on na koti saki on pa na kati pede vanda ki wana na oka ki somo ya montant wana ya lobaki $7,000 na lembi pasi ya ndako na biso na komya ko luka na voyager na kende pona bandenga kusunga libota mama Sandrine na minute la zoe bisa classe nanga na kata mutotangisa ngaza ndako na biso to zawana babengani biso pesa kokende kufanda to vana na église na minute oyo bag yango na maboko nanga mama Sandrine na sololi na ba message eza na WhatsApp nanga bandeko nanga téléphone nanga yango ba message andeko moi César na ko cha ba voice aboyo kaye ndenga zoloba ndazolela abi nazo perdre mobile na ngai mobile abi na boyo te na kobala yo abi na boyo te na kobala isifika yebisa kaka Jimmy bag yango yo ndenga na yo to sali nini to bongisi to zonga ni po oza mwasho na compter mama bana nga eza yo na ba oyanga mibale wana yo mto bokola bango abi nasuki kote kango nazo banga ko perdre ba mobile nanga o alingi nga mingi nazo koka pete nazo kokeloko te nazo kokango te bopesa nga maele na sala nini na komi na point ya komi boma na ebite na sala nazo ka soni
nazoka soni passe na motema nake kozongisa bag napesa ba camarade na ye ba omona nga moyibi nake kopesa moko akobuya nga to ko continuer nanga donc nazo suka maele na sala nini yango ya Kimara Sandrine beta lisolo oyo na bande ko balandi na yo ya Sandrine TV ba pesa nga makanisi yango omoni lelo na lisolo oyo bande ko nanga to sungande ko na biso en tout cas to sala ndenge nini aza na besoin ya lisungi ko uta epananga epana bino pe ngai premièrement na ko ebisa ndeko Priska akanga na motema azwa na kimia aluka ezala ta basela nzambe ba réconcilier bango ba sambela pona ye ba sambela pe pona mobali bazongisa balu wana ata asko réaction ya zo banga zo maka soka zongisi abina zo banga soit na tekango na sala ba besoin mususu nazo tanda kutoke kuvanda le reste ngana voyager na koyeba ndenge ya ko soutenir ba boti na ngai po na bande ko banga tango ebisenga ke abota na monaki lokola abala mais en réalité abalaté na sali buzoba na baki na yiba na kima atika ngai donc mobali abeta nga pamba te na yiba ki bag eza arma Sandrine soki pe lo wito kuta na tana ngana yo boye na kulakiso tala baga diamant yango yo nazo banga nazo ka somo nazo ka soni eza moninga na nga wana na beteli ete yango na yena na YouTube ata mobali yango soka koleka na YouTube ayo kalisolo oyo ayo kamata na YouTube comme ça ayo koluka ngai nazo msela bag wana bande ko balandi ya Sandrine TV to suki wana lelo na banza lisolo na ngai yango na beti oyo aza na problème na ye azoluka pe lisungi a hésité te aya tokobeta lisolo ka ne tobetaka masolo boye tokozwa pe ba réaction et tokopesa na makanisi ndeko bazwa solution likamaro bomba okokufa na likambo na motema zwa courage ya koluba tande kwa bangi te ayeko étaler likambo na ye na télévision topé na YouTube boy YouTube eza mondial na pesi bino merci au boziton ya kolanda biso na pesi bino merci au boza ko s'abonner et merci infiniment na ba o nyonso baza ko partager vidéo na biso pardon merci mingi na maman Yvette Nyemabo TV la main d'or na pesi mbote na bino nyonso en tout cas boza mingi na lingi vraiment vidéo na biso oyo nazwa ba réaction na bino bon réagir tane de moi si à perdre libala azana embarras de choix pour mobali pe oki ko pesa e bagwana aboyo pe nalina sa ba réaction na bino ngana bino tokutani mbala sima pona lisolo mususu en tout cas portez-vous bien Sandrine TV alingi bino ya mingi ba bisous na bino ebele o